batini mwana moko ya mukie ya mwasi oyo azali muselekete nyama ya kolia te. Un simple comédien, bon, on a minimisé, mais c'est un comédien. Par rapport à un métier, ça un métier à Bouli Yondela, et ça n'est pas mort. Batini mwana moko ya mukie ya mwasi oyo azali muselekete nyama ya kolia te. Na yo kinde pasi po na makambo na ningina loba ba mama. Et vous allez très difficile pour ma maman balimbi sangai. N'a pas si changé pour ma maman. Ma maman, pardon. Bon, pegi sa moussele kete azaline ya mayako liyate. Bon, pegi sa mouana o moussele kete azaline ya mayako liyate. Pardon, ma maman. Pour babilo kona mouna na katia nzoto a mouana o ya mouan soyo. Na zoga ma besou ki na bina loba yango. Na mémoire ya koko. Papa a besoin Félix Oise ko azam moutoumoko ya ko respecte. Kan anere ya pito tu ko loba. Azam Moutoumoro Azam Mayele, c'est un intellectuel. Azam Moutoumoro te akoye abana koloba n'importe quoi devant caméra. Quand on a l'obagi qui est qui place on les a réservé pour na matanga, c'est que ça bongo. Paye moro papa la biso moro mbosso yeko confirmé en kalobi qui va pesa qui batou place, te place on les a qui réservé te. En tout cas, artiste en moka, abe tata na na place on a fi. Ba mama bo gange la mwana ou mwasi ma kasi mousele ke ton yamakoli ya te. Nazalo lemo ma be ma kasi ki na lobina loba ma be pour na mwana yo. Et vous souquez la gamme à Ben Amboka Oyo. Et vous allez très difficile pour maman Balimbi Sangaï. L'un de tes autres suites fait ma cambo à l'été à Kanda. Tes suites fait à la tête. N'a internet au tien au tien. Batom souba au bao. L'été à Kanda la lissivine au chaos. L'été à Kanda vraiment la Isara Vena Kaonga Moutou Oyo. N'a pas de jeep n'a pas démarré n'a pas de tiché. N'a pas de tiché n'a pas de coffre n'a pas. Moi deux personnes, ma bêtise n'a pas de casse. Y'a pas de commissaire n'a pas de parquet. N'a pas de kien piana. Allez, qui a fini ngai? Bande koto landa bien. Ken piana azane loka go fini ngai te. Pour salité ni on se sa pa ken. Nanzoto nanga pe zali. Salité ni on se sa na famille a ken. Na famille nanga pe zali. C'est-à-dire, ngana ken togo go fini ngana te. Pour ngana famille nanga batama boma bazali. Na famille a ken pe batama boma bazali. C'est-à-dire, famille a ken bazana ba moye te. Nga pe na famille nanga ba moye ezate. C'est-à-dire qu'il y a quoi na télévision té abanda ko finga ngai aloba mutu a passi aloba ki ko kanisa ngai a ko changa na coffre mutuka ameminga ke inangai tala tresimbelenga ndeso ki na kepoto la one of the timbelenga ndena ko papula e pena bambata pena au santé ke no parce que ye mutu azoti qualité a kanda aloba ba bêtise na chaîne nai ngala moni ba avocat na nga oyo na senga ki ba sala plainte. Dans mon plan, si on a fait un zon qui s'en va, maman Château Rouge. Dernier à l'obaki, Tressim Belenga, il faut afouka maliboson à binonion son jour à Sénana, pardon. Nana Moni n'a pas bête à Tressim Belenga, bâtonne liboson à maman Château Rouge. To bête ni ma kofi, place où on comprend, ah, l'idée à Kanda Oyo, avant nana batura moma, naba champion de ma cambo et tali ma kofi. Ah! Si on touche mon sal en zambé, on touche Samson, mon nana minute. On touche Kofi, on touche ba Kofi fi, ba Kofi fa, ba Kofi on l'a mis des nions. Il y a République, il y a monde entier. On coûte à Nangaï. Bande qu'on a Nangaï. Bota la télévision bien, bota la télévision bien. Au moins il n'a pas gâté ici Bangombang. Au moins il n'a pas gâté ici Bangombang. Il y a le bagio, ceux qui aient comme ça la liste sur mission. Na combo Nangaï. Au nom de ma père et de mère, tala mon frère Oye Bingaïté. Na sakana na batu ebele na mboka Oyo. Ogozwa taidete yaka lisusu boya lisuko vana na mission na analyse wana na panza bino lisu bien bien ateli titi ya makila le 25 décembre ko tangate ngai ninge déjà sina loki e ozalati o telemi na podium batu babimi déjà libanda hein e ozalati o telemi na podium batu babimi libanda te mission na nga onga na ye na ngonza batini ngai. Na panza fimu na fimu. Pourquoi Landa? Omoni émission ya fimu na fimu na batu ya ba analyse wana. Kobana na Valdi Tambwe. Kobana na Aidor. Alexi Wechi. Ken Piana. Mutalikasu. Et comme association ya ben poli. Ah? Et comme association ya ben poli. Ngai na kolobana na Ken Piana na Mutalikasu. Na Aidor na Alexi Wechi
na mutu ayambaka bango o mwana mobalo Valdi Tambwe na kosala na bango kimia soki bango ba respecter Koffi Olomide ba respecter Wenge ba respecter Weranso le roi de la forêt ba respecter Jibem Piana et puis ba confirmer que a redémarra yango. Batu babenga na téléphone babi eh lité oza makasi eh oza très puissant kimisi munoko soupu hein eh itala oyebi soki na raisonné ba ventir munoko soupu aninga sala na mboko yo tala bolo bakana nzambe merci pourquoi biso to yana ba mboka oyo ah biso ba kondia mboka bazo respecter biso ah evoloko eh kombe kombe neke ya moyibi ya moyibi ya moyibi yeah. Ngayoyo mwana yo soki ba suspendre ye tene na orchestre patron fona boîte bête embasu ah mwana oyo munoko soupu soupu soki patron ye suspendre ye te ngane na ko suspendre na mbasu de makolo parole à l'amour c'est pour toi. Femme, c'est déjà disponible avec Koffi Olomide, Sanos, l'album légendaire. Tu es mon amour, tu es la plus belle partie de ma vie. Bolingolo est recréé en Haï, et comme ça m'a passionné sur la planète Mars. Dobolo Kinga. Bienvenue dans Tam Tam Réalité. Dans ce concept, nous interviewons nos clients et nos clientes et nous parlent de Tam Tam. Aujourd'hui, c'est le tour de madame. Bonjour. Bonjour Néo. Comment vous vous appelez? Moi, c'est Porcheline. Porcheline. Alors, vous allez où? Ouais, je vais à Bruxelles. Vous allez à Bruxelles? Alors dites-nous madame, pourquoi vous avez choisi Tam Tam? Vous choisissez toujours Tam Tam Voyage? Ben, je choisis Tam Tam because ils sont toujours à l'heure, il y a un bon service et la voiture est toujours en clim, hein? Il fait pas chaud dedans et voilà, il est toujours bien. Vous pouvez dire quelque chose en anglais parce qu'on sait que vous êtes plutôt anglophone pour les gens. So, I recommend you to book with Neo Tam Tam. He's always on time. His service is very good. And you'll be very comfortable in his car. He is the best. He is the best on all of the converturage déjà. Donc, converturage, le best, c'est Neo Tam Tam. Thank you very much. You're welcome. Neo Tam Tam. Neo Tam Tam. Ba wenge mani nyonso wenge ya jibe wenge ya Antoine le roi de la forêt wenge ya bagolois wenge ya latini wata wenge ya Adolphe wenge ya Blaise Boula wenge nyonso so wa okika mbutali kaso afandi Twen Piana Aido Bokwala Alexis Wechi ba eko fingela nga wenge wenge o lelo zo mona Weranson aboti ba patron aboti ba gogani ba patron hein aboti ba gogani ba irrité wata ba patron yo ya ko finga wera olobake Weranson atie perique même pas ta na mutu hein yo ken piana yo ko finga wero olobake Weranson le roi de la forêt a sa ko utiliser perique même pas ta atie ngona mutu ken piana zoko magolwa hein na pesio 60 jours ken piana mutalikasu Aido Bokwala, Alexis Wetch, Baoko Mabagoloa. Ah? Naebi Sioboye, Batwa Analyse, Kobanana Ken Piana, Mutalikasu. Omoni loko naebi Sio, na minito yo, baza travaille. Et puis n'y bago ya, bao comprendre kete ke pourquoi bako Mabagoloa. Ah? Atali dit, atali nzaka ya makila le 25 décembre ego tangate. Bande konangayi. Nazwe bisabino boye bana République démocratique du Congo ba wenge mani ba kofifi ba golwa nous les akaka moko na ne oyo ezo clôturer le biso année le 25 décembre moto na tembe gogan la pulga biso nyoso bana Kinshasa tuzana sima na yo babenyinga na Butembo bakoya
Uvira bakoya, na Goma bakoya, na Lubumbashi na Bukavu, partout na Bakongo na Kisangani, na Équateur na Mbujimayi na Kasai, bango nyonso bakoya. Yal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 
toxicologique et puis bah essais cliniques où ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude et puis bah qui si on est dans la sérénité ya ils allent homologuer la ministère ya santé c'est-à-dire ils ont la bah autorisation d'ouverture et d'avoir autorisation il y a mis sur le marché au niveau il y a Mboka et puis les bandes il y a Mboka mais qui si on est toujours produire la CRMTA et puis qu'on commande dans n'importe quel médecin partout à travers le monde voilà la différence pour les autres à la mort du biso na ba tradi thérapeute ou ba naturo thérapeute et où il y a biso donc une femme. Awa na laboratoire mais ici, dans ton pichou tonnelle, y'a des savoirs. Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre Mathieu Bonchet, toujours avec votre émission PC La Plus Plus. Mesdames et messieurs, merci beaucoup à tout le monde qui suit Mathieu Bonchet face à Pasteur Lité Yakanda. Malgré ma mema, me mettons retourné kaka. Tout ça, la moussala, na yo ki bandeko ba lobi ba rolu ki sanga yi na ebite nga na sali nini. Je suis journaliste toujours au milieu du village, sans polémique, sans parti pris. Na koué ko yamba ba toutou. Poto salaraka, poto pesaraka, information. L'actualité dominée par plein à craquer, guichet fermé avec l'artiste Missia Kofi Olomide, Atlanta et Tosi, Dallas Mbokaya, Maréchal Souve Iyesa et Tosi. En tout cas, félicitations à notre ambassadeur qui est Kofi Olomide, ou la Kisibiso Zarara Papa, Yomto Pesabatou Makambu. Kofi Olomide, félicitations pour les concerts, Nayo Kibasango, en tout cas, $120, mais. Guichet fermé, Orote Kassou Biété. Félicitations à l'artiste Missé Kofi Olomide. On va parler avec Lité Yakanda, un compte tous. Donc, je ne sais pas, les lois et les bisous, message ni Niaroloba, na peuple communauté, na communauté congolais, pourquoi pas, na peuple congolais. Merci déjà à tout le monde, mesdames et messieurs, parce qu'on est en direct sur Lengia Congo. L'émission est dédiée par les gouverneurs les plus compétents. Selon l'histoire à Mboka na biso Gentil Ngobila Mbaka Kinbo Peto. Merci beaucoup notre gouverneur le plus compétent. Merci à Django Iliko Fiachangu, merci à Levin Pai, merci à Patrick Image Bakulutu Asepenjili Oye et pourquoi Patrice Kema Kengo Ticho Indambiko le conseiller spécial Tosimba Gouf bien parce que gouverneur le plus compétent Azo Sala Musala Ezo Mona na ba Congolais Kishasa Ezo Zonga Bopeto et pourquoi pas to dédié mission au le cerveau bleu le plus intelligent le plus responsable de notre pays Peter Kazadi très très intelligent très très fort Peter Kazadi maître Peter Kazadi merci beaucoup pour le travail et merci à Alex Fumunzi hymne national mes condoléances à toi notre patron Alex Fumunzi, merci beaucoup. Merci à Yuyu Kabwiku depuis Paris. Merci à Kingston Sono, le boss. Depuis Lyon, à Rotalabiso. Yao Dilo Mampouya. Ya bienvenue, Vangasele. Ya Sam Kunku. Ya Eme Kunku. Bah, merci, Ebele. Et merci beaucoup à Eric Philo. Grand frère propre, Bambo Tebele. Merci à la joie, Amado Pichuna. Nabo Sanitelan, Numuzinga Mokonzaren. Yota la émission Oyo et na bosanité ba master tout balingara Mathieu Bonché bonheur le yeye hein depuis Luanda Rota la biso merci beaucoup à Alain Visor gaz na gaz le boss Pablo Kini le jeune déclarant émission na yo yango yo ne kaka bolingaka lité ya kanda mbote na mbote Mathieu Bonché vraiment zo sala malamu kitoko vraiment na émission na yo ya pese la plus plus Oyo ba diaspora monde atemo kimbo bazali kolanda biso balobi ete vraiment ndenge yo lobaka tata pambola yo biso peto pamboli yo na pesio lisusu merci davantage ndengo zuya ka ko tianga yi micro comme d'habitude parce que na moment oyo nazana confiance ya journaliste mon côté ah na moment oyo nazana confiance ya journaliste mon côté journaliste o nazana e confiance eza bobele yo soko ko trahir ngai yo soki poko bomisi sangai yo soki poko kangisi sangai yo mais tango eloko wana ko salama ndoko yeba sok na yo na présenter ba condoléances nangai na bande ko na biso ba comédien oyo ba koufeli moko kati na bango na kombo ya poudre de chasse tata pambola yo
avant ba koufe la poudre de chasse, bazala ki déjà na matanga moko oyo baza ko se préparer commandant Mulumba, ce qui Mulumba. Baba ne déjà ko préparer pour ba bimisi yango ba bimisi yango te ba komi na ba matanga mi balé et nazo présenter ba condoléances li sous na Pierre Ndombasi ye pas ali moko ya ba comédien oyo uti ko koufe la mwana na ye topé bébé na ye auti ko tika biso tata azala na bino e ba fard de se na zo lo bala bino nyonso courage courage na mampinga na biso ya mboka o bazali ko bunda bitumba kuna na este tata na ngai likolo apambola bino bino ba bunda bitumba nenge ba bunda ka po bino nde bose ba militaire o bino bo pona yango wana biso pe tant ke ba sal na nzambe tozo bonde la pe nzambe pour être asala bino ngolu po nyonso ele kana kimia. Merci na aimé ponda dollar boss tata pambolo bisika bizwami yo apambola Yunishi Banze ah Banze full service kuna na kati ya Belgique waneza boutique ya munene Banze full service oyeza na kati ya Belgique oyezo lesa bana Belgique oningo sombe la marque ya kolata oningo sombe la mama na oli puta super eloko akolia oningo tinda mbongo nyonso waneza na kati ya service ya Banze full service Unish Banze la fleur du jour na kati ya Belgique ngo sala ria monogram western bana Belgique nyonso na kati ya Belgique mobima na Europe ba yebi yango yo tunaka Banze full service et pas Unish Banze la fleur du jour. Merci na meso kitam se Pablo kitambala tata pambolo na balandi nyonso a pambola Trésor Mouti, Fondation Mouti, Tata Pambola yo, Bisika Bizomio, le boss Trésor Mouti, Apambola, Eric Mwamba, ADG Eric Mwamba, Tata Pambolo, Bisika Bizomio, Zamba Koutani Sibiso, Ape Sibiso Pema, Pema Ape Sibiso Yofele, Ape Sibiso Makasi, Ndeto Yeli Sous Lokola Momesano, Tata Pambola Biso. Tata Pambola Biso, Tata Pambola Bana Potonio Sobarotala Biso, Venanga Matou Idol. Ya Deborah Bofando Kendawa pivé nanga bambote belé et merci à artiste Nabiso ya makasi oazota la biso depuis libanda ya mboka on est là pour bien travailler toujours elenga Congo télévision lité ya kanda lelo tolingito yeba lelo komi na bakan lelo komi na banzete okotobola mbutalika sulibumu okokimisa alido okopanza ken piana okosala boyi beat ya makambu na yo ezalaka pena nini yo ya pena lelo ozalaka na bango bien otomboka pona nini ozwa decision pourquoi lelo yo otobola bango mabumu opanza bango oloba bambise bimaki oloba vérité yebisa biso biti ya komba na yo na bato ya analyse ezalaka nini. Merci Mathieu Bonché. Biti ya komba na ngai Eza komba oyo nazo bunda na nzoto kakate. Eza komba o nazo bunda na molimo pe na nzoto. C'est-à-dire na nzoto koko longa ngai me na molimo kozala très difficile po longa ngai. Ah? Na nzoto koko longa ngai me na molimo kozala très difficile po longa ngai. Mathieu Bonché na lingisi ko na fongola biloko. Oyo kapenza ke na fongoli biloko. Ok. Merci na selo yo scrampo alobaki oye toye. Ah? Merci na selo yo scrampo alobaki oye toye. Ah! Na ebisa kibino, c'est le pasteur lité ya kanda. Mathieu Bonché landana nou parti au bien. Ngai na za mwana changu. Lelo bozo mwana ke na zo le kanabe mission na pesa na nou trouble. Trouble moko ekoti na minute ona mboka ona ko papolela ngo penza batu bien surtout l'église c'est bien moi un contre cent un contre tous na ko beta batu lolengo na papolo na nyatiyo na ko esiyo okota to hôpital e bale kauki bambi si aminene babimi vima na soko vimba na pasuka soko pasuka oko sale lo kote. Landa landa oye ba biti ya dossier oyo et se révolté ngai pe tomboki singai yango na ebiso te selo ya lobaki oye to ye ndenge nyoso ko yela biso pe to ko ya
Oye na mbongo, toko banga mbongo na yote. Oye na ki patron, toko banga ki patron na yote. Oye na bongango, wakuta na pena degra bonganga. Oye na makofi, toko zwa banzete oto simbi. Toko zwa bokoko, to zwe lamba bo santo to che mupanzi. To bete ni makofi, plaso wakompone, lite ya kanda oyo. Avana na bachura mboma, na ba champion na makambu etali makofi. Avana na bachura mboma, na makambo etale makofi aibi pe kobwa kali kofi Mathieu Bonché. Je suis un bon sportif ituna na changu zelana ke no ebi sayo kende ko verifier na Delta Force na société ya Delta Force okuta ben levo nga na former baza wana na Delta Force kende na likunzi protège okene ko kuta ben levo nga na former o nga na bimisa na makofi baza wana pona ko protéger mboka kene na FARDC oya mboka na biso belève na nga bazali kene na la police belève o nga na formé na musala soldat te na makofi baza wana na kati ya la police na kati ya FARDC ozolanda ngai ninge moni nga bo lelo na moni keni piana aleki afingi ngai bande ko to landa bien keni piana azane loka ko finga ngai te. Po salite nyo sweza pa keni, nanzoto nanga pe zali. Ha? Salite nyo sweza pa keni, nanzoto nange zali. Salite nyo sweza na fami ya keni, na fami nanga pe zali. Setadi, ngana keni toko ofinga na te. Po, ngana fami nanga bata maboma bazali. Na fami ya keni pe bata maboma bazali. Setadi, fami ya keni bazana ba mwayete, nga pe na fami nanga ba mwaye, ezate. Setadi, keni ya koko ya na television te, aba nako finga ngayi, alo ba mutu apasi, alo ba kia kukangisa ngayi, ako changa na kofra mutuka, ame minga kia ina ngayi. Tala, bozwa ka ngayi na kidiba tura liboso na yeba kaba intansyo na binote. Makritonsha embabwe, nazwi mayele ako tambo la nabino, nazwi mayele na tambo li na bango, Claude Mosai, l'homme de grands événements. Landa mati. Souci na ngayi, je suis tala, Mathieu, soko sana tembe, osaka na poso buwa ke la mutu maladi lukangayi. Ha? Soki osana tembe, osaka na poso buwa ke la mutu maladi lukangayi. Soki pe bozana mutu, oba buwa ke la maladi na kati ya fami bo lukangayi. Ngayi nazana na yebi bonganga, pe na yebi kisi. Biso tozali parmi batu oyo. Ozolanda, tomela ba maya bibembe. Ah, biso tozali parmi bato to mela ba maya bibembe. Pour na ba protection. Ngana lala ne bembe pola 6 jours. Ah, ngana lala ne bembe pola 6 jours. Ah, ngana lala ne bembe pola 6 jours. Na yebi kisi na niveau li sécurité. Omoni ba commissionnaire oyo balukela kabiso ndaku na Congo soki boye bakango te ba commissionnaire ya ba kisi bazali. Neti mort azaka commissionnaire na biso. Mort azaka commissionnaire na biso. Biso ne batu to sali mort na mboka oyo. Na spiritualité. C'est-à-dire na mboka o ba musicien na monaka bango eloka mikie. Ba politicien na monaka bango biloka mikie na molimo. Mais na bonzo to bozo mona bango na ba jeep. Baza ko intimide batu. Mais biso to za batu munene. Problème na ngeza boye. Souci na ngayi. Na ebisio Mathieu Bonché kangé loko. Ok, yi batu ayo ka souci. Soki batu analyse Aidor, Alexis Wetchi, Mbutalikasu, Kenny Piana. Soki ba panzani te lobanga na zanga ngate. Ah? Soki ba panzani te lobanga na zanga ngate. Ah? Soki ba panzani te lobanga na zanga ngate. Mission na nga onga na ye nango. Na panza fimbu na fimbu. Ah? Mission na nga onga na ye nango nzamba tini ngayi. Na panza fimbu na fimbu. Pourquoi? Landa. Omoni émission ya fimbu na fimbu na batu ya ba analyse wana kobana na Valdi Tambwe kobana na Aidor Alexis Wetchi Ken Piana Mutalikasu et comme association ya ben poli et comme association ya ben poli association ya ben poli nenge nini tope sa honneur na ba musicien nyoso. Okomona batu analyse bafandi baso manke Koffi Olomide. Koffi lelo na mboka oyo aza bossa mboka aza patron.
Azape parmi patron ou abimi si pe ba patron na libumunaye. Hein? Kofi Olomide sa parmi ba patron ou abimi si ba patron. Sali nini ya mounene ya Congo Kofi Abetite. Kere nini ya mounene ya Congo Kofi Abetite. Lelo tozo mona. Bana o Kofi Aboti. Lelo baso lukaba teleme la Kofi. Hein? Bana o Kofi Aboti. Lelo baso lukaba teleme la ye. Pe oko mona. Bino batu analyse bovandi bobandi ko encourageango outi ko mona te na netasini na Dallas Atlanta na Atlanta Atlanta Kofi azo sala ba plein ya craqué plein likolo a plein Kofi Olomide siko yebi sangai mutu aza légende mwana na yemo kutwa kenda kuna sala mpiaka mwana ya Kofi akenda na Dallas kuna netasini ya sala mpiaka siko Kofi Olomide na âge a 66 ans. Quel est ma place au salon? Bako fifi, bako fiette, bino nyon son appel, bino mot d'autorisation. Bako fifi, bako fiette, bako fifi, so ki bo yo ki ba tu analyse, ko banana moutalikasu, Aïdor, Mkeni Mpiana, Alexis Wechi, so ko yo ki ka ba ni babi mama babi misama be ya kofi, be ngangay. So ko yo ki ka ba tu analyse, ba vandi, bani ngiba loba ma bepo na Kofi bo benga ngai alors que père moi si mora loba zela ah wana za muselekete nyama yako liate ah wana za muselekete nyama yako liate to sote zela te nabi wana za muselekete nyama yako liate bana wenge ba wenge mani nyonso wenge ya jibe wenge ya Antoine le roi de la forêt wenge ya bagolwa wenge ya Latini Water, wenge ya Adolfi, wenge ya Blaise Boula, wenge nyonso. So wa yokika mbutalikasu wa Vandi. Ken Piana, Aido Bokwala, Alexi Wechi, bayeko finge langa wenge. Wenge o lelo zo mona, Waranson, aboti ba patron. Aboti ba gogani ba patron. Aboti ba gogani ba erite wata ba patron. Yo yako finga wera. Olo bake, Waranson atye perike amempata na mutu. Yo Keni Piana, oyako finga wero olo bake, Waranson le roi de la forêt, asako etilize perike amempata, atye ngo na mutu. Bana wenge, nandimina ngali wapo na bino. So ki boyo ki biloko wabongo, bobe ngangayi un contre tous, un contre mille, un contre cent. Tangu nago ela bango, nago panza analyse. Yananga bie biloko na zolo ba. Bana wenge, ona kwe kolo ba yango wana. Batini mwana moko ya mukie, oya zalimu selekete, nyama yako liyate. Ha? Batini mwana moko ya mukie ya mwasi, oya zalimu selekete, nyama yako liyate. Matie Bonche, na yo kinde pasi po na makambo na ningina loba, ba mama, et vous allez très difficile pour ma maman balimbi sangai. Ma maman, n'a pas si charge pour ma maman. Ma maman, pardon. Bon pègi sa moussele kete azaline ya mayako liyate. Bon pègi sa mouana o moussele kete azaline ya mayako liyate. Pardon ma maman. Pour babiloko na mouna na katia nzoto mouana o ya mouan soyo. Nazo ka ma besu ki nabina loba yango. Nazo ka ma besu ki nabina loba yango. Nazoga mabe suki na bina loba yango na koza na problème ma kase pa ba mama. Ba mama bo gangela mwana o mwasi ma kase museleke to nyama ko liate. Nazalo lemo mabe ma kase suki na lobina loba mabe pona mwana oyo. Eko suki langa mabe na mboka oyo. Eko zala très difficile pour ma mama ba limbisa ngai. Na pesi charge n'est pas ba mama. Donc yo eko panza. Na eko panza analyse. Na eko panza landa. Na ola kisosiko na zanganga. Nazo la kisa yo ke na zanganga. Tokei. Na pesi yo 60 jours ken piana zoko magolwa hein na pesi yo 60 jours ken piana mutalikasu aidobo kwala Alexi Wechi ba okoma bagolwa hein na ebi sio boye batwa analyse ko banana ken piana mutalikasu omoni loko na ebi sio na minute yo baza travailler et puis ningi bagoya ba o comprendre kete que pourquoi ba komba bagolwa. Na ebisio, tradi na minute yo, nazo travaye match d'une manière impossible. Ken piana kange loko yo. Kobanda awa, même tine Europe, na leki mbutalikasu na kisi.
Mwana simbi kisi oyo ya mezo kitam si Pablo kitambala ezaba kisi opwase keto utana ba kisi amabe ya kikala. Me lelo tozana ba kisi oya lelo oyeza kisi ona signé contrat ya 75 ans. Na ngaka na signé contrat ya 75 ans. Na contrat onga na signé. Nga na zalo kwa te ba musicien ba signé ba contrat ba 10 ans 15 ans. Ozolanda yo moko ke ko signé contrat na oya 10 ans. Ale e ya kokoma oh ba pesa nga 10 ans de pouvoir a buzoba. Wana etali nga ite. Nga ina signé contrat na nga ya 75 ans. Na ebisa kibino. Ba tu babenga na téléphone babi eh lité oza makasi eh oza très puissant kimisi munoko soupu ah eh tala oyebi soki na raisonner ba ventir munoko soupu aninga sala na mboko yo tala bolo bakana nzambe merci pourquoi biso to yana ba mboka oyo ah biso ba konja mboka bazo respecter biso ah evoloko eh kombe kombe neke ya moibi. Yamo ibi, yeah. Ngayo yo, ngai komena yeko ibayo, koke nemboka baboti banga. Eh, munoko supu. Eh, voloko lai. Ah, no. Moi non, yo soki ba suspendre ye tenek non orchestre patron fona boîte bête embasu. Ah? Moi na oyo munoko supu. Soki patron ye suspendre ye te, ngane na ko suspendre na mbasu de makolo. Fo patron ye suspendre ye. Et loko na ebisi yo papa kangada tia lelo, ngai na zo bunda. Ensemble na la police, ensemble na gouverneur de la ville Jantini Ngobila. Toko panza analyse. Ezo panzana. Ezo na ebisio ezo panzana na pesio une semaine. Na pesio une semaine ngane na zaboye na za Samson. Omoni Samson na Bible musala ne sakini. Soko touche musala ya Nzambe eza lokola o touche Samson. Landa bien. Soko touche musala Nzambe eza lokola o touche Samson. Moni ngana minute o touche Kofi, o touche ba Kofi fi, ba Kofi fa. Ba Kofi Olomide nyonso ya république ya monde entier okuta nangai bande ko nangai botala ka télévision bien botala ka télévision bien omoni na pakati si bangombang omoni na pakati si bangombang ya lobaki osoki ay ko sala lisusu émission na kombo nangai au nom de ma père et de mère tala mon frère oyebi ngai te na sakana na bato ebele na mboka oyo okozwa taidete yaka lisusu. Boya lisuko vana na mission na analyse wana na panza bino lisu bien ndeboye bangana mboko soki na zanani Belasco stade martyr ite watanabe apesinga responsabilité ya makambo etali spiritualité wana wata na lingake logo wana wata apesinga responsabilité ya stade ya le 25 décembre na makambo etali spiritualité bana Kinshasa. Ngane mutu na pesa kabino programme. Soki ngana pesa bino programme, seke si na bongisi yango na molimo, na bongisi yango pe na nzoto. Emame ya Fondation Lisalis. Ici a longi sabiso ba santé. Ici a longi sabiso ba makambo bene. Me yambalo ba lobi assurance. Assurance complet. Onungo assuré voiture na yo, ndako na yo, mutuelle de santé pe zali wana. Vraiment Fondation Lisalis emame ya Tobo sanate biso nyonso na Château Rouge na Marcadé. Pour la assurance na biso nyonso tomo na ka Fondation de Salis et Mamea na Château Rouge na Paris. Assurance auto, rapatriement, mutuelle nyonso obino boyebi ezaka na kati assurance tomo na Mamea Fondation de Salis. Hey, assurance yo. Nga Balobi, ban Afrique, ban Europe, ban Amérique, ban Asie, ban Océanie, ban Mokili Mobimba, Makambu to Lukaka, Ezaka Rapaya, Fondation Emma Meya. Fondation Lissal ici, ya Emma Meya, Balobi partout dans le monde. Dans la moto, il y a Siraba Santé Nabiso, Fondation Lissal ici, ya Yemei, Emma Meya, Amemel Biso, Assurance, Ezala Moutouka, appartement, immeuble, santé. Partout dans le monde, contactez Fondation Lissalisi Assurance pour
zina yo. Tele nengi tozo bela, tele nengi tozo kufa. Avanga vile nana kufa. Si na sabone, na sabone, na fondation, lisa li sepa ya emame ya. Papa, mama, tikandaku, yaka ku sabone pa ya emame ya fondation, lisa li assurance, ya solo. Emame ya fondation, lisa li si. Ayuna. Nous avons dit Sabino, Bandi, Kosika, nous avons dit, Pana Assurance, Nabino. Fondation de Salisi, il y a Emma Meya. Barbi Soki, Uringi, on s'assure, Kende, la marque D. Vous avez la marque D, la Satorus. Barbi, la Mikoro, Satorus, et Zakoyi, la marque D, Zakou Kangama, Batunyon Soba, Zakanaka, Pana Assurance. Niku, Yuka Massage, Uringi Kwasire, Ndaku Nayo. Uringi Kwasire, Vekir Nayo. On y croisera santé, la société y a des boutons. On y croisera rapatriement. Donc, dans les années, ou quoi que Nambouka Moko, ou Kangami, à partir de la fondation Emma Meya, bah, y'a bien des années, bah, nous, Nambouka, voilà. Surtout, dans les années, au final, non, y'a bien. Bah, tu vois ça, ou Kangama, Nambouka. Donc, fondation de celle-ci, à y'a bien des années, bah, qu'on rapatrie, yo, l'oumoua, voilà, ou zoomi, pas yo, ça, y'a pas outika, famille. Donc, Kangada, tiens, les lots. Ate li titi ya makila le 25 décembre go tangate. Hein? Ate li titi, ate li nzaka ya makila le 25 décembre e go tangate. Bande konangayi, nazwe bi sabino boye, bana République démocratique du Congo, ba wengemani, ba kofifi, ba golua, nous les akaka mokon ane oyo, ezo klotire le biso ane. Le 25 décembre, motonatembe, gogan, la pulga, Bisonyo sobana Kinshasa tuzana simana yo. Babenyinga na Butembo bako ya. Uvira bako ya. Na Goma bako ya. Na Lubumbashi na Bukavu. Partout na Bakongo na Kisangani. Na Equateur na Mbujimayi na Kasai. Bango nyonso bako ya. Pona ko souteni wata moto na tembe Gogan. Le boss, le patron. Gogan ya latini wata. Vraiment tuzana sengo makasi. Le 25 de Noël. Et ça fait un Noël, mobile à Mampata, tu refais ensemble. Wata, l'andasko conseil n'a pas ça, Wata. Wata na lobi boye. Pardon. N'a y n'a déjà si na loki, et rozalati au telemina podiumi, batou babimi déjà libanda. Hein? Et rozalati au telemina podium, batou babimi libanda. Té! Oko mona miracle, on a no monate. Bola mouna yonde zo ganga. Kimoute mamala mouna zo ganga. Ozo landa, nana vanda lelo oyo. Oya obosa na bolamu na nga okota mabele. Biso batutu yaka ko tombo le loko. Soki biso to boye loko wana eko kwe ya pe ko kufa. Nazali le sel. O na tombo la kombwa ki wario na Republika ya Kongo. Ha? Nazali le sel. O muto na tombo la kombwa ya ba wario na Republika ya Kongo. Nazali musala makasi po batubaye baba wario ba zaba nani. Ezala ki mama na travay. Ba ki bazaba nani. Katika la yeko ye ba ngote. Ba ki bazaba nani. Ba ye ba ki zaba kofifi na ba wenge mani. Wanande ye ba naki. Ke ba na wenge. Ba mizi bato ba kumisaga wenge. Ba kofifi ba kofifa bato ba kumisaga. Miziki ya kofi olomide. Ba, ozo mona. Ba golua. Fere gola. Ba ngo batu ba ye ba naki. Ke bato ba kumisaga miziki ya fere. Me ba warion e bazaki na sensite. Ngai nina bundi bitumba. Kaka nina bunda ke mata, nina pe nazo bunde kweya. Ah? Kaka nina bunda ke mata, nina pe nazo bunde kweya. Ona koko ebisu ya mwana Mathieu Bonche. Tosili sina ebisu emisyon, lite pase lite ya kanda. Mebandeko bazoli nga batu na akan uko bongisa na bandeko. Na yo mbutali kasu, ken piana na batu weba analizi. Olubake ozo kweisa bango. Oui, tomoni be emisyon zo sa masuste. Bazo za asute. Kombo eko mikara ya patron moro na muna kwa zo lukisa batu akangisa batu. Me akan boko yo kanape. Nga ina bango. Oyoka na yangana bango ezali respect na Koffi Olomide. Ah? Ngai na bango respect na Koffi Olomide. Soki ba respecter Koffi Olomide nengana bango to yokani. Nde ba Koffi fi ba Koffi fa ba kotia bango kimia. Soki ba respecter Wenge. Ba respecter ba musicien nyonso ya République ya Congo. Na misalo bango ba sali. Na ba o ba leka na ba o ba zalelo. Ba respecter bango. Ezala teke mwana moko munoko soupu munoko lemba lemba ayako bima na television mwana moko munoko soupu munoko lemba lemba ah mwana moko munoko soupu munoko lemba lemba so eso tanga ayako bima ko ba ko banana wendo yozo saka na wendo ango soki wendo te men patron na yazali
wendo nde mutu asali po patron on lelo yako kota na rumba congolaise madilu system kumpanda luambo makiadi pepe kale grand kale ba carlito bangone batu basali et puis tant yo solo babongo est-ce que bana na bango ba sepeli ba koko na bango ba sepeli te ba union makasi yango to pesio devoir munoko soupu yela biso trois vocales to deux vocales na yo to yeba ke yope na mboko za musicien siko na ministre to zolinga to proclamer ba orchestre nyonso ba prison abaga okangisa yo yaza na pema okangisa ngai taza mwana mukie muselekete ya zamba za linya ya kulia te landa wana museleketa mukie za nyama kulia te landa nazo sala siko liste nazo proclamer ba orchestre nyonso ba kolo ba musicien ba patron nyonso fuba la kisabiso wapi baza ba chanteur wapo baza ba danseur zo proclamer na orchestre na bino ozala ka danseur tous les musiciens, moi yembi tous les porte-parole. Et là qu'on a une ingana sala skoyo recensement na ba orchestre nyon so yango wana. Et na goyebi so obwe Mathieu Bonché. Ngai na golobana na Ken Mpiana, na Mbuta Likasu, na Aidor na Alexi Wechi, na mutwa ya mbagabango o mwana mobalo Valdi Tambwe. Na kozala na bango kimia, so ki bango ba respecter Koffi Olomide. Ba respecter Wenge, ba respecter Weranso le roi de la forêt, ba respecter Jibem Piana et puis ba confirmer que a redémarré yango. Oyo ne ngai nana lobby yango ne ko sala etengana za na bango kimia. Na ebi sa ke na ko panza bango na ko kimisa bango. Mbuta likaso na kiste ngana leke na kiste na musika po, ngana lala na bibemba mibesu. Ah? Ngana lala na bibemba mibesu. Na lala na bibembe pola. Ozolanda, biso to kenda. Balalisio na katia cercueil pendant une semaine ozomona yona nula na katia cercueil ozomona biso to mela ba kokwa ba 90 ans o ya kufa asali emo na katia cercueil melie libele ah kokwa 90 ans o ya kufa balalise na cercueil pendant emo melie libele ozomona ah? Okokwa 90 ans o ya kufa na katia cercueil o melie libele c'est à dire na ndegra bonganga na ndega ba kisi Bamboutalika soubaza banamikie. Et puis, selon mes informations, Mboutalika soit étranger. Hein? Mention, Nazoué Bisso Kangada Tialelo, Mboutalika soit étranger. Zolou Gaga a problème. Té! On a lobby Yangoana. Ce qui va yé, c'est le scam et salouaki. Oye, to yé. Bolongo la mwana wana ya salité ya bisuba wana o ya nkele wana na zomona wana zatati na te. Banda banda be misu internet muta lula ki azate po. Azali museleketa jeko nyama ya kolia te. Bolongo la ye. Na zomona ye kutute mwana wana bo yeko chaye wana pembe ni wana. Lelo azo ya lobe la makama ba warion. Bisuba to pesi binu ya lengi sentiment. O ya pe na te voya go lobe la ba warion. Eh! Mutakala na nkolo. Enkontre sa. Lite ya kanda. Abanga mutute. Na mboko yo. Mwana. Oebi batonga na bunana bango. Tala, leki na ngai na ko beto mbaso libelo ko kima. Ah? Leki na ngai mwasi kima makamu na ko beto mbaso libelo ko pakata mbangu. Eh. Tala, oyebi nga batu komena na kati si ba libele na mboko yo. Ah? Oyebi nga batu komena na kati si ba libele na mboko yo. Lokola Ken Piana na Mbuta Likasu na Aido bokola bazo tinda yo oyako kota na bitumba mibali. Mwana oko risque makasi muselekete ayinya makolia te. Hmm? Tata Pambola Bisso. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Toropé Sarapé Babambote. Merci à Trésor Wetchi Fondation. Trésor Mouchi. Trésor Mouchi. Fondation Mouchi. Fondation Mouchi. Pour vous, c'est César Pasiotti. César Pasiotti. Wana mutambongo malgré nga nazoliate na vichekite okozwa cheki ya César Pasiotti yango eloboko ya Nzambe okolia zala calme zala posé Mohamed Moleka Sariti Moleka mutakobate Mohamed Moleka Sariti Moleka motoye bate wana patron wana patron Mohamed Moleka le seigneur de la ville yene mutu azo sala po biso peto zala Aimé ponda dollar boss. Aimé ponda dollar boss. Na pesio confiance. Aimé ponda dollar boss.
na pesa au trésor mou. Alain Visor. Alain Visor. Gaz na gaz. Gaz na gaz. Mercredi Kalate. Mercredi Kalate. Yeah. Alain Silo. Alain Silo. Famille Silo. Ya na mama Silo. Ya na mama Silo. Tata Pambo Labino. Na peso sko moutou mogo. Ya goza la prise. Définition pour na yo. Nani wana. Adéché Eric Mwamba. Adéché Eric Mwamba. Adéché Eric Mwamba. Moutou ame wat netazini. Moutou ame wat netazini. Meko bo sanate. Yunish Banze la fleur du jour. Na yo kake trop. Yunish Banze. C'est le yoska moutou ape sangaye. Yunish Banze. C'est la fleur du jour. Ah. Boutique full bar, full Banze full service. Na poto. Na Belgique. Place à Gotinda. Oh. Zala nougou tu kimia. Po boutique ezali. Biso mongo bakolo transfert. Ria. Monogram Wester. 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 Wester Yunus. Banze full service. Kuna na kati ya Belgique. Boutique ya munene vanda. Olingo lia nyonsu ya bana mboka. Okuta ngona Banze full service. Epa Yunus Banze. La fleur du jour. Mwana mwaswa linga kate mibali balala nzala. Ozo landa. Zelana pesa osiko mutu moko po. Apena peso moko. Serge Mundu, maître Serge Mundu. Serge Mundu. Maître Serge Mundu za kayabiso mibale. Maître Serge Mundu. Espoir abana masina. Abana changu bana masina. Maître Serge Mundu wana za kayabiso. Wana yabiso mbale, maître Serge Mundu. Pesa ya yomoko. Pesa ya yomoko. Pablo King il est le jeune déclarant. Akweya déjà. Ah? Pablo King akweya. Te azala mbongo. Ya solo wana. Tata Pambole bisika bizwamiye le boss Pablo King bisika bizwamiyo. On est ensemble. Nani mususu. Sam kunku le nécessaire. Kunku le nécessaire. Kingston sono le boss. Kingston sono le boss. Na pesa yo Patrick de Panama. Papa na Chaina kuna na Paris. Patrick de Panama. Patrick de Panama Boimbo. Boimbo. Papa na Chaina. Papa na Chaina kuna na Paris. Na pesa yo maître Patrick Mpiana. Ni avocat ban avocat ba congolais na kati États-Unis maître Patrick Mpiana. Bato ba commissaire commissaire Robinane. Maître Kazi. Maître Kazi. Maître Kazi très très fort. Très puissant. Très fort. Na pesa usko héritier mpaka. Mpaka héritier 7500 gigas. Na komona ngo. Pesa loko ozwe loko. Kande to lobi boye to pesa makambo. Héritier mpaka. To pesa loko tozozela eloko. Héritier mpaka. On se retrouve la semaine prochaine mesdames et messieurs. Me bazo luka. Yo aso bazuyo. Ngai na mboka oyo mutu ako zwa ngai o azo kana wana azate po sina yeki bango mbongo yo. Bozo luka bo kangisi sangai eza mbongo ebele ba dépense à chaque jour. Bo kende na bo felina. Bo kende na bo felina soko kangisi ngai eza lokolo kangisi ba kofifi, eza lokolo kangisi ba golwa, eza lokolo kangisi wenge. Okokoka mopa ote. Mopa waza boss a komisa pe batu ba boss pe batu wana ba koma na mbongo lo bazo sala fier bazo luka ba baluke la kofi olomide ah pe batu wana lelo ba koma na mbongo kofi a pesa bango chance a maitia bango na ba podium a yembisa bango na ba grand salle na ba grand stade lelo ba ningi ba baluke la kofi eloko ezate bo telemela ki album légendaire nzembo alibose bimaka femme a yembelika ga ba frère ba mama. Merci na Kofi Olomide te yoka ki chanson clip ki toko qualité son ya bien makamunyo so ki toko mopa o tata pambola yo. Merci beaucoup Malala de Londres le champion depuis Londres à Rotalabiso. Merci à Kingston Sono le boss. Merci à tout le monde mesdames et messieurs. Merci à PDG Niva. Merci beaucoup Aya Jordi Samba le procureur balobi yuyu kabui ku poto zo talabiso neka tolobaki nous on travaille sans polémique ça participe si papa français papi papi bunzi papa français papi bunzi papa français na pension turoko kenangola ozoa sécurité makasi ya maître mabende ba charge o ya kobatela yo ya zali moko ya ba les amis de pasteur lité ya kana na Luanda. OK merci beaucoup. Merci à famille mapesa litringini pichu mapesa anji mapesa bibi mapesa maboko banque. Merci beaucoup à Anita Apula, maman sociale, merci à Patrick Image. On se retrouve la semaine prochaine. Nini, hein? Kena, Nini, Nazo boma sikoyo, Mbuta, boko senga pardon, Mbuta boko senga pardon, ni pia na boko senga pardon, Ajido boko senga pardon, on limbi sate, pardon daddy, Onganga, pardon daddy, Ganga, pardon daddy, Ganga, pardon daddy, Ganga, Nazo yo, pardon daddy, Nana yo, Nazo Nana yo.